Sikoyo oza na mutu moko te entre bino na bino ba inspire bokutanaka bosololaka papa mabambo bozwaka. Sikoyo aza te, sikoyo aza te. Sikoyo osalaka ndenge nini kasi? Nasalaka ndenge nini? Confiance na cassette na to ebunga te mpo wana ezalaki meme soki ebungi nayebi ke alere ebungi nde tokutana manzwangani akopesa ndenge ale tokosambela akopesa ndenge puiske mpe toyebanaki na ndenge ya etamboli na biso toyebanaki na etamboli boyebi ke moninga soki aglise oyebi ke ah, atambolaki malamu te si balakisi yo ah, moninga mpe wana ah, boye lero bozoya bokopesa na baremarke ya mosala bino osala ah, yo papa alakisa ngai yo otamboli malamu te ah, yo osalaki boye eloko wana osalaki eza kito bosengi bolimbisa bokosukisa papapa mais ti tokamwana na bandeko wana nga mpe naye kobala alors nto alors na namona moto oyo tokoki kotravaille so bongo te aza te namoni ye nanu te. Mama Clément, tolandi yo malamu ndenge olobi. Est-ce que bozalaka mpe na lisanga? D'ailleurs, eza même question. Obi bozala na kala ozalaki na mwa lisanga baninga banda okuta na bango kopesa na ba, ba conseil na mwa do Nzambe apesa na bino. Mais sikoyo olobi bazali mpenza lisusu te. Omonaka ndenge nini soki ozali koyoka nzembo oyo yo ozwa ba chorale baza koyemba yango oyokaka ndenge nini? Nakasi question wana si na repondaki. Oui, orepondaki yango kasi soki tokobandela yango pamba te tobandi kokende na suka. Ekosalaka esengo ke nzembo mpo ata yo moko lero oloni bilanga oloni bilanga lero récolte yo kokuta bilanga nyonso bantaba balie est ce que okosepela? Okosepela te. Ndenge moko ozwi nzembo ebombamaka na kaye bato bazoyemba te botina mosala nango nini? Or ezali message fo yokana pa ya bato mpo moto mosusu akoyoka yango le mosusu eza libondeli lere akolela libondeli nzambe ayoki le mosusu eza ya mateyi le akoyoka mateyi wana abongwani mais soki ebombami kaka na kaye donc importance ya mosala yango eza te fo bato bayemba mpo oyebana ke mosala ezokende bien. Kokabwana mpona mwa ntango moke banzembo na yo nyonso ozwa pesa biso toyebi ke nyonso esala mpena mosala monene kati na biso bandimi kasi oyo ezwaka mpena succès makasi ekinelo eza kosala succès. Bon, peut-être so bokotikelanga mwa ata nayemba mwa ndambo ndambo. Okoyemba ndambo ndambo parce yango wana eza bilei na biso mpe ya balandi na biso na kokoloba. Bon, na banzembo neti bamisusu oyo nasili koyemba awa mvulu zikutsi zikotata vuyiladongange mvuluzi ve mpomo na mambi mamokwa mono ye kadilukiame kya kuyangidika ngeni na mumpasi zingivavanza ye mumpasi kwame ngetizingila kiti ningeseko muntangwa mpasi za medo kadinge ye uvuluzanga kumbanino wana bakoki koeskize nga soki naleki mwa mokie na nzembo wana. Eza nzembo wana elakisaka ngai vie na ngai avant ke nakóma na vie moko ya pasi nauta koleka na pasi mais ya pasi koleka le nazalaki nanu jeune fille na 1979 nakendaki komona papa Diangenda ndenge kaka botunaki inspiration. Nakendaki kotuna papa Diangenda ngabi papa nayokaka bazwi nzembo mosusu bazwaka banzembo bamisusu amona baangelu bamisusu amona boye me ngai namonaka baangelu te nayokaka na kati na motema na ngai soki navandi nie nayoki kaka neti nzembo oyembi na bandi kokoma le mosusu nafondaka ndenge natunaka papa Diangenda alobi na ngai alobi ofonde ofondaka te mais inspiration eleki makasi na bainspiration nyonso oyo ewutaka na sa motema nde lere naza kobima na mokoto nazokatisa prince ale nde naye kozwa nzembo wana. Alors lere wana namonaka nanu difficulté na vie te nakanisi bato mosusu bayebi oyo bayebi ngai mpe bayebi ke période nini nawutaki kopasse avant naya a na nkambo donc difficulté moko ya kosakana te. Or nazalaki averti déjà na 79 déjà ke pasi période ya pasi ekoyela ngai yango wana nayembi yango. Mais parmi banzembo misusu déjà se eleka na baalbum ebima yo nkolo na nga yo mosungi na nga nasengi kimia o maboko na yo pesa ngai kimia na nzembo kemba ikemba mona mvuluzi kadi nzambi kevunangako mona salu kikavana kwa beto imuna mwena minkembo mito mosusu poluzu. Kamene Vatwalaku ngina mene mo masumu mame. Mosusu Nzambi kwange ye mfumu isya minanga mfumu mfumu ngyandala. Nzambi kwange ye mfumu isya minanga mfumu mfumu ngyandala. Luzolo lwame yakusadila tsato same yasikila munge. Nzambi kwange ye mfumu isya minanga kuntisiko. Mama na bon nzembo wana oyo ya Nzambi kwange mfumu lere wana azosala na mobilie mpanga toyaka na patron na ngai Lukau défunt Lukau Lutango kosala mwa na mausolée ya mama Muli mpona botongi yango. Nazwilaka nzembo wana kuna, ezalaka na mois d'avril, ezalaka na 81. Donc yango wana nalingaki koloba mpona banzembo mosusu. Neti nzembo oyo nazwaka na 86 oyo emarka événement ti lelo oyo ezali kenda zandizikasonga munza yelendo kyandisika munza mwanda ludisikani kuna yemvala lulendo sikatila mesa mwa munza kenda zandizikasonga munza yelendo kyandisika munza mwanda ludisikani kuna yemvala lulendo sikatila mesa mwa munza.